Vendredi, Malamu Bisika Bozo Kazo Kolanda Kel Boule Mag. Désormais, suivez tous les jours sur C'est Direct Télévision, votre magazine d'actualité générale Kel Boule Mag, à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus, Easy, Molotov TV, Free sur Canal Kaita 49. Après Union Sacrée qu'on signé charte na bango, Bonzi Melanga na Lubumbashi, ba opposant Nyonso, ba sangana ki pona ko lingue la Félix Tshisekedi de boule. C'est-à-dire que bango ba sangani pour le Congo, combo ya plateforme na bango. Ba boy seni akadima, ba boy cour constitutionnel, pe ba boy ba loi discriminatoire na niveau ya parlement, ba détail bozo na commentaire oyo. Martin Fayulu Madidi, Delice Sanga, Pe Moïse Katumbi, Balingali Félix Antoine Tshisekedi du Boule. Le 13 mai 2023, Balobi, pas question, Bango Nyonso Moulongo Sambo, Naba base na Bango Eko Yinda na Balabala, surtout na Kinshasa. Bazali d'accord, te surtout na modèle, politisation ya Seigneur Zali Kosalema. Pe surtout, les Kambo ya cour constitutionnelle, Balobi, niveau ma Kambeso Kendele. En tout cas, population Nyonso Zali à côté, ma pour le 13 mai 2023, Oyo, pas question, pas question. Yoka Moïse Katumbi, na Martin Fayulu la communication Oyo. À l'est, il y a pas de vie. Même ici, il y a pas de vie. Nulle part, il y a pas de vie. Et ce que nous devons faire, nous, Congolais, c'est pour regarder ce pays. Et Dieu nous a donné tant de gracieuses pour répondre au feu, à la haine de la chair. Ce que nous devons faire, c'est que nous devons nous subir. Nous devons tuer le moi qui existe en nous aujourd'hui et renaître réellement. Si nous renaissons, nous allons reconduire ces pays-là et bâtir un Congo réellement libre, fort, digne et prospère. Quand a été dit dans le communiqué, vous avez bien suivi le communiqué, nous devons oublier le passé, nous devons voir l'avenir, la souffrance de cette population. Sinon, j'aurais pris ma retraite politique. Mon grand problème, c'est la population. Si nous sommes ici, ce n'est pas pour nous. C'est pour défendre notre propre population. Élection 2023, et bani déjà qu'on s'annonçait, na combat à cage. Moukolo mora rolé là. Hé, Keyo! Freddy Mukendi, cadre IVT, YP, Atikali Simate, qu'on peut sa opinion par rapport à pour le Congo. Tomoni bango baza ko se réunir babandi ko préparer élection sikoyo to comprendre que baza li sous na logique ya glissement té bayoki ke possibilité a ko sala partage ya gâteau exacte élection ko sala na le 20 décembre 2023 ndé basi tuki sikoyo babanda ko se réunir biso e bangi si biso té. Parce que Bissotoza s'est préparé depuis que le président Félix Antoine Tshisekedi a accédé au pouvoir. Il était en train de préparer les élections de 2023. Les bilans de Félix Tshisekedi, c'est ce bilan qui va parler pour lui. Parce que Bango va se réunir quatre. Mais Félix Tshisekedi a un poids lourd politique non sur le Congo. Mais surtout, il a la population congolaise derrière lui. Donc, Toko Banga 4 à 5 personnes, t'es. Tout ça na confiance na peuple congolais oyo azo croire na volonté politique na makambo ebele oyo président Félix Asali na 4 ans du pouvoir alors que Moïse Katumbi a géré qui na ndeko Kabila pendant 12 ans to monaki eloko asalagite ndeko matata ponyo azalaki na gestion ya Kabila donc ba mutumo kote ya Congo akondi mabato ba jeraki na Félix, na Joseph Kabila azonga na pouvoir c'est juste pour eux qui se sont retrouvés maintenant qu'il faut se préparer pendant que nous avons déjà une longueur d'avance de près de 4 ans de préparation d'ailleurs regroupement wana ekendo musikate oyebi ke Martin Fayulu na Moïse Katumbi ba yokana kate. Moïse Katumbi a soutenu que Martin Fayulu na élection en 2018. Après ça, Martin Fayulu a traité Moïse Katumbi de petit monsieur. Je sais que Ata Basel Ndengani ni
Moïse a côté que la faillite était, faillite a côté que la Moïse était. Donc, et qu'on a là juste un temps perdu parce que Bakobima Kuna sans candidature unique de l'opposition. Ministre ya numérique, pe ministre ya communication et médias Patrick Muyaya. Bazalaki na briefing kuna lisolo ya loi numérique et betamaki. Ao finga rabatu internet, ao ozwaka ba photo ya batu ba vidéo ya batu ko poster yango pona ko sambisa bango yebake okangama. Et Zala Kiyoko, il y a briefing de presse. Moko et Selema Kimokola, j'ai dit 13 avril 2023. Oh, il y a Zala Kibongo, qui a animé par le ministre de la Communication et Médias, Patrick Amouya Katemwe, et l'ongo le ministre numérique, Désiré Kashmir Kolongele Berande, Bondi Melangaike, Namaloba. Il y a excellence Kashmir Désiré Kolongele, Atelisaki, nouvelle loi sur numérique, Oyo. Et Zala Kabongo promulgué par Mokonzamboka, Fati Beto le 13 mars 2023. Loi Oyo, et Zali Bongo censé, ko prévenu ba danger, mingi mingi ba réseaux sociaux, po bino moko boyebi, nengani ni toile, kuba bongo alimenté, na mafinga, pe, na ba information à l'okuta. Ko banda moya lelo, ba pekisio te oloba, kasi, makambo zo loba, ezala makambo ya solo, ezala makambo ya lokuta te. Soko oye na tina te ofinga batu. Bako zoyo bakwiyo procureur ako bengayo basimbiyo batiyo maboko po oya ko limbolela bango ozwi yango wapi. Me soko lobi ngai nazali elombe musala bapesi ngai ezali kofinga batu. Ezali ko koloba makambo ya lokuta to koya kotia makambo ya buzoba na nzela ya television bana basi to bana mibali otia kabango bolumbu yebate biloko wana lelo ngala nango esili bako zwayo pe ba ebisio soko eza lukuta okosala boloko po buki lukuta soko ezali biloko oyezo bebisa bizaleli ya mboka bako tia yo pe na boloko po nzela wana ezali nzela ya koloba makambo ya solo makambo ya semba yo ozwi bosoto oti yango na nzela wana bako tia yo maboko nzela wana bapesi pona koloba makambo ya bosolo pona koloba makambo ezali na moralite ezate pona koya kotia makambo ya buzoba makambo ya nyamu nyamu ya normal ke yo oui toke ne bongo na mweka na village ya Butala kuna allo allo à vous fonika na nemte zalaka réseau zalaka te population bazolela. Tala pareil ou bien oko kanisa net eza chaîne musicale nzoka nde eza pareil oyo edaka population ya village Butala na territoire ya Mweka na province ya Kasai Central pona ko utiliser na communication yangoyo nde babenga kafoni ndenge bomoni yango boye esala kana pano o bomoni batie awa na batterie kaka ndenge bazokanga basinga boye pe antenne oyo edaka pona kupanza communication eza bambu o bomoni telemi awa na basinga courant yango nde population ya Mweka basalelaka pona kufasilite bango na communication batu nyoso o batanami boye oko kanisa neti bavani na matanga nzoka nde baye pona kosolola na bandeko na bango o bazamba ba province mususu neti mama oyo abengi bandeko na ye basololi bayebisike mama ne akufi mama vandi na se abandi kolela kaka wana yoka ndenge ba communiquer pona réseau pona appel il faut oluka ba moyeni ni to ko sala premièrement tuzana moye ya foni. On a fourni les moyens de communication partout là, la Kasai. Alors, pour tous les Zoyango, ils ont un problème. Alors, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous téléphone. Mais dit que nous avons dit que nous avons dit que bakondi ya mboka foniti lelo na 21e siècle a na République démocratique du Congo eh population ya Mweka na village Butala bazole la mingi pe basengi na ba autorité compétente baluke la bango solution batie la bango antenne po bazoka moya kosula kotoyo téléphone bosana po ba yebi na bango yango te ba utiliser na bango téléphone te appareil basayela yango foni okay. Okay. Amel web kende ko somba montre ya qualité ya bien pa na bango ba montre connecté ba yiba téléphone té.
Allô, père. Ouais. Mouibi, je suis perdu, moi. Mouibi. Ah, merde. Monsieur Nazio. Allô, Joe. Ça va et toi? Bate le chombo. Kebana ki mouibi. Grâce à montre intelligente, Oyo, ML Web, a yeko seli sa ki mouibe wana kinchasa bongi melangayi. Oko solo la napel ki toko yo wapi, yope moutolinga ko tchatche na SMS. Na ba fi, ba tonton, Oyo balula WhatsApp, bongi melangake, montre intelligente yeko répondre na ba bejo na binoe, yope moutozali na problème ya santé. O cardiaque, o tension, bongi melangake, Ozali mobimba travers ma notification. Pondi melangake, grâce ya ML Web. Oya pesi ba kinoa, ba congolais, montre intelligente. Li solo ya ki moyibi ya bou opia. Oko solo la ki toko, partout ozali. O tuninga adresse, ezali place ya kobunga te. Awa na shopping mall, na premier étage, local 3. Okoti, oko kouta ba sorti ya ba montre nyo sozali oza mobimbo yo wapi. Ndeko mwesi ndeko mobali, keba na kimuyiba zandu, keba na kimuyiba victoire. Zwa kaka chombo na yo, chana trus, chana poche, chana porto lingi. Me, montre na mapoko, ozali kosolo la kitoko yo wapi. Tala elonga, oyo ML Web, ayeko pesa ba kongole. Lisola kimuyibi na ba chomba buo, pia, grasa ML Web. Tala elonga, ndeko nengo solo la kitoko, kitoko makasi. Heke yo! Évariste Kalala Kouete azali député national a kenaki bon ko participer na conférence monnaie ne salema ki bon na inekin devant ba étudier azala ki somo. Honorable Évariste Kalala Kouete Wazali bongo représentant ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo l'Assemblée législative d'Afrique de l'Est. Azali bongo secrétaire général adjoint ya IDPS en charge des questions juridiques. Bondi melanga kezala ki occasion monene pona ye yena bureau na ye koya awa pona ko participer na conférence débat we salama ki bongo awa na kata inikin devant ba scientifique pe ba étudiant ebele. Bondi melanga kezala ki mobange na thème oyo ya ressources naturelles de la République démocratique du Congo face aux enjeux de l'exploitation verte de la transition énergétique et de la croissance économique. Yana Malobanaye, honorable Variste Kalala Kouete, le kolazali scientifique Yamonene, Motazali Kobunda, Pona, Kotombola, Image, Pekobundela, Bavaler, Ya République démocratique du Congo, surtout dans Makambetali mine. N'exposition naye à l'obelaki Makambetali exploitation minière, Ya République démocratique du Congo, face aux contraintes géopolitiques. Au sentir honorable Variste Kalala Kouete, Azali ko kabola mayele na kati auditoire, motonyo so satisfait, pe na souka nango, yoka communication na ye. Non, c'est le club de géosciences, ya Unikin, de Bengisaki Bissou, pour intervenir sur enjeu par rapport à exploitation minière, par rapport à position géopolitique ya RDC. Non, mais il continue notre intervention à Bongo pour nous expliquer non seulement le choix du président de la République d'adhérer à l'EAC, mais également pour la Kisamoussala ou Ezali Kosala Manakati. Tana, fierté Zali na IDP, c'est pour Bazali na Bato Yamitu, Bazali na Bato Bazali Kobunda pour la République démocratique du Congo, Bato Bazali Kosunga, Mokonzi Mboka, Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, pour na Kotombola, RDC Kendemosikae, surtout, Name Kambotali Mine, Peneb Espace Vert, Yaboye, Totikala Komonate, honorable Variste Kalala, sagesse, pe intelligence, Ezali Koloba. Tout le monde d'accord. Keyo! Tout ça les concerne en Ganda bon berger. Ils allaient bon au cadre où ils permettent à Bandeko de voyager à côté de Kasai. Ce qui battent mal, pour ne pas plus manquer. Bouteille la constat. Nganda bon berger awa tozali na province ya Kasai occidentale. Bon numéro que batu basala kaming nzela oyo. Bayebi réalité po. Tellement de gens qui ont été passés. Donc, il faut que les gens qui ont été passés, ils ne soient pas
Koto bande ko ba komi bo don ezala kande système ya wela wela. Weli sedon awa na kata malewa o ne bozali komono be ba voyager nyoso ba yokota awa. Biloko relia kote ezali passe don tala mama to zali ko kuta na malewa. Fufa liko la madon ya monte. Azali ko kata babulo ba mon panti. Don wala liko ba ke babulo nyoso ba kangi boy. Iza deja ba voyager kiri na bango ba poni deja. A kote ezala kate mama mi panze za ongo mbetin. Ponduka ya mai mai ne ozomono na si fo lio renforce mai o continue nzela. Tellement ko lesa la ka passe bande comme sous nous bomoni bango bien koko adan zo kam na ngo penado na bama nyoso zo tangaye chouez alité il se fait kaka chamo loko na kati a continuer nzela na ye eh réalité ngo bezali komona awa na kase occidental na nganda bon berger bat bazo tambo le sentier déjà na balinière mais que plein mais libumu nzela don avant mi tambolela misokela poso ki nzale kanyo na kati he okozela ti kokoma na nganda bon berger réalité yango yo Keyo, winner na 500 fois ya pamba tombola lelo na gagné. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana boso beta. Winner. Bonsoir à tous et bienvenue sur ce plateau Winner Loto RDC du vendredi 14 avril 2023. Et vous étiez nombreux à jouer les Win 4 et Win 4 et double. Voici les numéros gagnants. 14, 38, les 42, mais aussi les 9. D'un tirage à un autre, voici le 260e tirage Winner Loto RDC à la clé. Un merveilleux jackpot de 122 134 000 francs congolais, mais aussi un super jackpot d'un milliard de francs congolais. Vous devez choisir que 5 bons numéros sur votre ticket et vous ajoutez à cela le numéro de la Super Bowl pour espérer gagner tout cet argent. Eh bien, si vous l'avez fait, bonne chance aussi pour la suite. Ceci, c'est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un ministère de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Mesdames et messieurs, nous allons accueillir le tout premier numéro de la soirée et ça sera le 16. Et pour notre deuxième numéro de la soirée, mesdames et messieurs, nous accueillons le 10. Le troisième numéro va également sortir de la sphère et on accueille le 15. Avançons pour notre quatrième numéro de la soirée, accueillons le 8. Le cinquième numéro, le 41. Et enfin, pour notre sixième numéro de la Super Bowl, on accueille les 35. Mesdames et messieurs, je récapitule bien si votre ticket fallait nécessairement trouver les 16, les 10, les 15, les 8, les 41, mais aussi les 35, qui est donc notre numéro de la Super Bowl. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations, c'est avec plaisir. Je vous retrouve très prochainement. Prenez soin de vous. Au revoir. Ba postura ezali ba miyibe ba yiba rabon na moto ba wewa. Population anjili ba kangi bango nivan kuba ba zwaki la police en arreta. Chambula bazali komona nenge ba jeune bazali kolanda ba mbangu boye. Ezali bongo bana ya postura tozali bongo na commune anjili na direction Kimbuta. Bana mibalo bazali komona bazali ko beta bango frapi boye. Ba bane ko ya na moto. Ba moni mwana masala tazoleka. Bambo tolie sak, nzoka nena Kimbuta, bako pelawa za rebele. Na moi ba 12 ya, bambo ni pelaga eno, biso tolalu kwa mongo toke mba, yana batu bazo mongo la facilite. Ne ba lauka, ba landa bango bazaliko beta bango, jeno yokutu, azato opwelele, bia kupa varez. Alala kina ye, awega muibi ya muibi, abimina liboka, pake ndeko bamba, alugiboe, amoni epete, tana temina liboka na ye. Kasi tellement désordre les kaki makasi la police aye pour la même calibre situation mais waya population bazali ka détermination ya robeta bana mibali oyo po baza ba postura vedi bayibaka likolo ya moto enta la police kangi bango ayena bona bureau tala neti oyo makilane lamba azoko kate tala alali akolobate mususo yo nenge moko Oh, ben mususu, bah, en tout cas, ma kambouya boye, et c'est n'a l'interpellé, bah, la poussure, bah, tigali, po, oko, oko, yiba, nous, la 9 jours, mais, jouba, retiens, ma boko, oko, samboa, oko, betama, le roi, la balle, mi balio, niveau, fro, balie, tala, boni, mena, ke, ban, balo, bah, na, ma bibi, nan, zoto, kasi, nan, mouya, population, so, ki, retiens, ma boko, na, mi, ibi, ko, se, faire justice, Eza malamu mingi te. E sengeli kwa mabango na maboko ya la police po bame mabango na ki de droit. Papa, avant wa polisye ba zwa bango, bosale nini? Avant ya la police, abeta mi sérieusement. Olobi? Abeta mi sérieusement. Boete. Hey, ke yo, oui. Population monga fula bazole la neba sundola bandaku na bango bota le rejoine zo continue kolia.
Bandeko oyo bavanda kana quartier Matadi Kibala na komina monga fula bazole la makasi bona likambo etali erosion. Selon ba explication tozu sur place eza que depuis mbula makasi ebeta kana mois de décembre nde etika quartier oyo na défaut veut dire banda ko ebukana bukana na ngoka kanenge bokoki komona neti ndaku oyo ndambu ekei na erosion ndambu etikali kutu na bakolo mapangu ba sundola sundola ba mapangu ba kima likolo kaka ya erosion oyo bande komisu supe ba perda ba vina bango kaka awa ba belela belele pa ya bakondi kasi solution etikala komona na te erosion ezo continue kaka neti ndaku oyo na ngambu kuna soki botali bien ezo kende deja ba kolo na ngokutu ba longola ba tol na ba fenetre ba tika lopangu kaka polele bongo ba sundola yango ba kima Koto ope soki botali bien, ezanda kuya chambre salon, deja salon ekei, me lokola esika ya kokende zalite, nde bomoni bakolo nango, bazo resiste kaka. Ba misusu kutu bazo system batia basek ya bazelo, pona kodrese erosion, me ezo simba kaka te. Toyo vivre na ba kondisyon manko difisil, neti nga yi, nda kwe kweyi. Somvule beti donke, tozaka malalez. Malalez, na ba na donke tozaka kaka donke, mwaya ko lala, ezate, meme mvule beti, Boutou makasi, foto la mukabiso nyonso, toto tala evolution, volande ni nezo bete la. Tozo se nga na gouvernement, azo la biso solution, po tozo soufri, soneti boy ba na bazo tanga te, do tozo vivre na pas. Ba kondi amboka population ya quartier Matadi Kibala, ba komi na suka bazo lela, ba sengi lisungi, en tout cas, bo luke la bango solution, po so ki bo tiki kaka boye, awa, ma solo mususu eko beta ma, Toko konte ba mor ebele. Tango ango yangoyo, kel boula lobi, boya, bo sala mwa eloko. Po model population azo vivre. En tout cas, e a normalte. Ekei! Aboko la gama bata, badendo na ba soso kop na eper double. Oza na poto ide yangoyo ha? Bomoni bango boye, ba soso mabata, na ba dendo, ba boko wa makaisika moko, mutu aboko la kabango, yeyo, per double. Aboko la kabango, na komina monga fula na machocho, na karte mama Mobutu. Atongela bango nda kukandengo bozali komona boye, akabola, ba peti puse esika na bango, ba ope bazan ba simwa esika na bango, kasi ba o bazaya kokola, nde asangisaka bango esika moko. Neti dendo obo monya vandi boye, avandeli maki, soke pasuki, batepe na plas na ye, kasi ba o bazaya kokola, bazana bango ya kosangana, bakola rabongo, biloko na bango baliaka yangoyo, Ba petit poussin, ba liaka son de blé, ba oyo ba poussani, ba liaka ba mélange, ba sangisa ba soya, na ba bilo msusu, yoka emo koper double ndinga expliqué. Boko la bangweza kaneto, boko la bananda. La seule différence que bana wazana maele, tandis que soso li bata maele zate, maele belaye zate, suki atan di kambo, komona zo ganga ganga, janta ke mama, ma boko li ama bata ma dendio soso, boko tali. Soki bo soutenir ye, biloko ya formol, ekolia malisusu te. Tala ba denonde bakoli, ba soso, bo tala tabino moko, ndenge bazobo kwa makitoko. Oyo, soki bo soutenir ye, en tout cas, ako boko la malamu, epui, biloko ya formol, ezasute. Ekei! YTK House, ezali boutique d'habillement, kolata kitoko na mbongo moke kende mbangu, soma biloko ya kalite, nyon sokuna, original, ndime langaye. Lelo koleta na Kinshasa na prix promotionnel na mbongo ya moke bondi melangai ezali possible ezali possible grâce ya boutique d'habillement YTK House oye ye koselisa complexe bino batu bolula biloko ya potoe biloko ya Dubai to biloko ya Turquie bondi melanga ke boutique YTK House soki okoti okosepelo yo wapi po Biloko nyo solula kana mboka bapo yoko kute yango awa.
ba robe pour na ba grande dame, ba chaussure pour na ba grande dame, pe ba grand monsieur, na ba tantino yo ba bois kamae, bon melanga ke nyoso ko retrouver yango awa, ba excellence, ba honorable, na ba tonto yo ba lula lix, na ba maman ba lula lix, place ya ko bunga ezalite, place ya ko bunga ezalite, olingo bi machike awa na Kinshasa, tena kote kaka awa na boutique Yteka ezali place ko bunga te, place ko bunga te na avenue Kabinda numéro 175 face ya boulangerie Pain Victoire. Tena oyo madame Yvette Tembo ezali ko sala ezali pona ko lakisa ke azali ko soutenir vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi du Tshilombo oyo ezali ko telemela chômage pe surtout ko soutenir ba femme entrepreneur yo moto ko somba biloko awa ndimelanga ke oko participer na lipombo li ya monene po madame Yvette Tembo à travers ONG na e bon samaritain bazali bongo ko sunga ba femme veuve pe ba fumeur pour ne ko participer na ba formation professionnelle bondimi ko ya ko accompagner nga to matérialiser ensemble vision oyo ezayaki kaka makanisi mais lelo tolingi to tchango en place pour na ko accompagner l'auto-prise en charge des femmes et des jeunes dans la formation professionnelle des femmes désœuvrées et défavorisées. Ah, Wariba et Katami, Riba et Katani, Lukolobake, Ndeko Yakinshasa, Tchomoto Lula Molato, Tchomoto Lingakosa la propre, une seule adresse Yangoyo, boutique YTK House, au Koti, au Sepeli, au Pandisango, Lobby, Balouli Bakino. Yo population bazole la passe nzele baby makasi bakota mbeka na kuna nani akosunga bango tozana monga fula nzela oyo bozali komona ezali na kati ya village mbekana na komina monga fula babenga kayango nzela mbekana e bandana kimwanza ga ekendati na Congo Central kasi nzela yango kaka ndenge bomoni yango boye e koma nango abandonné ndenge bomoni mabele etondi ngomba boye bazelo bazelo na ndenge kosakana te kasi pembeni pembeni e bota bota nango ba matiti ve dire zamba monene salema awa batika yango kaka bongo o taxi o mituka normal bosana awe le kaka te oyo le kanaka awa ezala kaka ba Land Rover ndenge bozali komona yango ezoleka kasi soki akomi kaka pembeni ya bangomba oyo eyaka malembe malembe po soki bakebite ekozala nde mame mame ba taxi moto ndenge lekanaka awa bawewa banyokwamaka na ndenge ya defwa te na mupanzi tobwaki misu botala kaka bino moko ndenge wewa sili mayele azobundana na ndenge akangami na zelo po aleka malamu bakonzi ya mboka tangu nyoso kongole azolela nzala nzala biloko pe er moko na bawenze ekomaka ya koluka er yango yo kel bul mage zobelela bobongisa nanu nzela mbeka na oyo ebanda na kimwenza gar ti Congo Central po ebandaka nanu kokotisa biloko ya kolia na Kinshasa po nzela pe eza parmi ba facteur oyo esalaka pe développement ya mboka ata na programme ya développement ya 145 territoire bakonza mboka botia nanu nzela mbeka na oyo ka po biloko pe ebandaka kouta Congo Central ekotaka Kinshasa na facilité nyonso eki na commune ya Njili ezali repiter kuna ba spécialiste ba garage ezalaka somo tosali constat kwa nyonso soko tali bien au mona garage ezanga rate. Soki au tamboli dans commune Yanjili presque dans tous les 13 quartiers on constate que ba jeunes garçons la plupart ba yebi qui cherche ba yebi koluka ba bundaka toujours na misala maboko pe misala yango izalaka ya mutuka neti awa tozali na quartier 7 et pa iwapi tokutaki surtout ezali dominé na misala ya peinture awa bayaya basalaka musala makasi ya kutia peinture na mutuka neti oya kenda sangu mwana mobali bozali komona na kombo ya gloire bondi melangake gloire soka zwi mutuka na yo atelio peinture okokantene ti uti ya frima kasi ezaka experience azali na yango akomi kutuna nu maître te azaka ka élève mais experience ya makasi batu nyoso bandimaka ye pe batu nyoso bapesaka ye confiance po ayebi musala na ye tala
yo oyo fandi na ndaku surtout mingi mingi uzalaka na masina to uzalaka na njili to uzalaka na komini mususu en tout cas ceux qui na komini ya njili okoyokola musala pe kotika kigoi goi po ebele bakoma kana bare ya bis tonton na ki Pascal bakselanga 500 na transporter na te kotala noko kota kingabwa na ozunga mbongo ezati na kuti pete yango na osenga ka po na zo transport po misusu pe ya kanango ya lukuta kota na musala maboko neti ndeko oyo webike azanga kana fisketin ya chaque jour po alingi musala na en tout cas mobali yeyo eke yo papa kwete Jean azali mukolo famille sundola ebota la condition de vivre nango Mbona na mokili yomo na makambo bondi melanga ke papa bozali komona boye yeba yebe mingi awa na monga fula na kombo ya papa Kwita Jean papa Kwita Jean ngeza la gara system ya koluka luka awita mboka ya bandundu aya awa pona koluka papa bandako bambisa mapapa azwara penda kuna eme realite kinchasa boye bike kope koma matata mwafuta ndako zalite babengana papa Jean ta la place papa Jean koma ko se retrouve yangoyo azoba sakyo bozali komona be donc misu seza kwa basacha mapa atandango sana kwa monda kuna e mbula ebeta na ba moyo boyebe tanda makana kinchasa lokwa ya desert papa Jean sukaka awa lelo tozali ko loba papa Jean azali malade risque zali ya mabe koma changwana bazali ko senga na batu ya motema malamu ba mekana nukota la kaya papa Jean po situation zali ko lekano awa ezali normalite joka communication oyo Abeti plus ou moins 12 ans ya kozali banda Yango to lobi pe na ba notable nyoso espace grand bandundu papa Jean awita ki kuna ayeko luka me banda ya esimbarate tala pe longi o bien lemsu soloba ah papa Jean na yebiet yeyoko papa Jean ana difficulté makasi yo mo katala ninga loba ke yo ba mama e bo akitoko wapi kanti na tiki na sisita se kamoke Action. Monsieur Titi la prière. Merci papa, talanga mo ano na eli boso na yo. Mutu na yo tala aza PSR na ngai. Papa yo lobi to pa bola bat auto linga. Na ka kotala e na so bela kebaji. Des fois so zangelo ko li a bengi na passe di bon position. Na tini mo lo na na réseaux sociaux. Papa ndenge na so la na mo mo si oyo. Papa na yebi ki aza mo sa vie na nga. Pour déjà la putain à Moussa la Nzambe, il s'en va, moi sa vie na yo, on s'en la serre na yo, on s'en la pembe, on s'en la taille belle, on s'en la choua na yo. Papa na yébi moi, moi sois la pembe na nga à la mouba l'idée, à tout li ma kasi, à la problème à boligo. Dès na on solo la na yé, papa na yébi ki on l'inga nga la facilité, na combo na yé, j'en ai dit, amen. Amen, c'est la bonne santé. Santé, Zabia. Quel boule yango yo plaisir nangezala ki a représenté en opo na bino. Eke yo, oui.